Masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Tindela nga photo mwana otetela te. Bozokela mwana na mawa ndenge abela sanga. Bokomoyokela mwana mawa. Eh boya bata mawa eh bino eh. Boya bata mawa eh te. Boba tozaka na besoin photo ya mwana otetela ya mwana gloire olangi te mwana gloire olonga asali eloko te innocent mama nde tellement aza elongi mabe mengu mengu wana yo gloria yo ozosala ba video na okretiaka nga poani no question eza nano mpona bato babandi kobenga mama paradis eh, nabi bamafinga oyo bagloire olangi bafingaka nga me nga nazalaka na rando na gloire esila te bino boyebi bosalaka sembla mpo ani pepe congolais mpo ani toza bahypocrite boye pourquoi toza boye Pourquoi bokotisa toujours Karine makambo? Pourquoi? Maman Paradis, eh, sikoyo omoni boye te oh. Mais Gloire Orlando azalaka na biloko na nga, aza na bafere na nga. Ye nga nde tozalaka na bafere ayebi mpe napekisa ye nabi mokolo kosimbaka mbo ekelamu na nga moko. Bon, ye azosala bavideo azotumbola nga. Bozomona bavideo ya Gloire te azobwakela nga bambwakela. Bozomona te. Mpo boyebi na bino mambo nde ekendaka te. Sikoyo botuna Gloire question. Ba Gloire, naotuna question. Mpo bato bayokilo mawa. Bon, osali ba video no obwakeli nga mbokela pwani. Question réponse. Comment oza na se? Comment osala semblant kolakisa nga elongi na mabe te na kolakisa nga yango te. Comment na na se? Nga na camarade no te. Gloria obeta na nga nzango te. Osala na nga ja sili koti te. Nazalaka massa na yo te Gloria nga. Nga alata pantalon na yo te, moyo olata na ba soutien na nga. Tindela ba biloko ya sika. Yo, nga na camarade no. Est-ce elongi na nga nde ozomona façade na nga be Gloria, façade na nga nde ozomona boye. Naza oza na ndoyi moko ya famille na bino oza na elongi na nga. Bien elongi na yo na elongi na nga ekokana. Yebisa nga te, yebisa nga. Namoni kozobina, botindela no video oyo. Mais bino boa mitema mabe, eh. Soki bobo kotindela nga lelo, lobi na kokota sous live. Bosala bino eloko moko te. Lobi na kozala na live, naosala te. Bokotindela nga video oyo Gloire azobina wana. Eh! Gloria yo ma na bien namona ko awa so okangi photo, omona sima munene, mona oza pe na fesse minene. Donc yo bolataka buchu. Eh Gloria eh. Nalobi elaka azobina danse wana azobina na esika babwaka tala film oyo babwakaka ye te na bamiziki ta babwakaka ye te so babwaki na biso na bokese ya bacongolais na mawa gloire babwakaka ye te babwakaka ye te tala mwa libanga na babwaki yo wana biloko ya mongonga bokecu te eza mpe mongonga mabele elisi te yango nanga ayembaki mbunda wana bana swede swede Oko bana solo si basila. Bongo mbunda wana na beteli yo otya kende kotya kombo na Gloire Olangi, Gloire Olangi. Okangami kaka esika wana. Mapeka kaka lokola tata mapeka ngo lokola libanki eh. Lokola so bakite mapeka nazo bate sorte mapeka. Yoko yoko oza boye ndenge nini o? Eh? Comment moto akozala boye? Bon, mais bon. Alati be pile ka vous voilà exactement. Alati ki pile ya col roulé lokola nga. Bon, nga na lati col col roulé. Naza ko ya kokonda mpo nazomela ba te. Naza ya kodimine. Bon, ase maboyi sanga mapeka na nga so esali nde nde totie elamba na centre ya na mai. Neti chemise euti na mai mai otie na centre atelemi ndenge mai ekitaka na mapeka mapeka esali. Ese nga mapeka bon, bozala nazonga na normal. Ese mapeka na nga esali bongo. Mais yo tala mapeka no Gloria. Ta mapeka no ndenge esali. Mais c'est dégâts. Donc yo olataka buchu. Gloire olangi ndenge aza alataka buchu. Botala ba photo mosusu ya Gloire olangi tala sima munene. Mais botala sikoyo ye moko original azobina, aobina danse. Mais botala sima mutu ko donc aza ta na sima te. Mais yo lekaka, ozo chrétien mutu aleki yo. Yo finganga trop hein. Oyebaka? Nazo solo ba video. Le wana papa opekisa nga, yo ozo finga nga nazo solo ba video. Yo. Nazo solo ba video. Ba yo kumisa oza na ba bijoux yo kumisa oza danger bo ba fan oyo bando kumisa na kisasa na poto bakenda pe na na tuna no question ba fan ya Gloire Olangi oyo bozaka na kisasa na bozo pesa ba sirance ebele na soki po ye na poto okoleka bango tokozwelo ndaku yo kutu tokozwelo ndaku na Champs Élysées yo bopesa ye ba promesse ba promesse bopesa ye ba promesse ezalaka niongo te même ba français baloba ba promesse c'est une dette sikoyo dette yango bokofuta te Gloire Olangi akoma na poto bokofuta dette yango te ya Gloire Olangi Bokofuta te, bopesa biso ba réponse. Pesa bopesa nga réponse. Bobosana nde Gloire Olonga afinga nga. Bino ba Congolais bobosanaka eh. Nayebisaka mwana mwasi nazalaka na temps te. Mpo ngai na bino mofinga nga na na temps na bino te. Temps eza nanu te. Ntango wana nazosala nazosala makambo ma mama paradis neti nazosalue be Thomson mpe sebele. Nakitisa papa lia. Mpo so nalandi bino koto papa olia te. Eh nga babengana ngai. Bana balie, bana si balie, allez, nga mobali le mosusu aliaki biloko ya moi ya journée, allez, ya butu alia te po nazoloba na makambo ya fio aza makolo mabe lokola lokola bapoto ya minda wana fio azanga tai lokola glo olangi ozwisi mobuta tala elongi ya glo donc talaka batala elongi ya tete otetela kozwa elongi ya glo olangi wana ozwi no elongi otetela so otali te bamama na bango bazalaki na biso bamama leki mpo kotala elongi otetela kotala elongi glo olangi glo olangi eloko nini elakisaka oza mwasi yebisa biso yebisa nga lelo eloko nini elakisaka yo mitala na kitalatala eloko nini elakisaka oza mwasi bambuma wana eza yo na tolo oh bana mibali mpe batiesaka yango bongo oyebi te toa na poto mwana mobali mpe akomi lokola mwana mwasi bongo oyebaka te yo par exemple ozowutaka na bakoto te babambaka babamba bambuma wana mpe longi ozalaka nango wana ata otie poudre toza na mboka ba make up ya babilongi donc poso ebongaka te bando ya poto soki ngai nalobi oyo ngai nafingi glore olangi mais glore olangi aza kofinga ngai glore olangi bando ye ngai nakomi na combien de teinture nazo change ka baposo donc yo malili ya poto elingi nango yo te eh bongo bongo climat poto koma okipe bato ngai nandimaka te poto climat ekipaka te poto ewuta soki oye poussière osukula yo mpo mai oyo babengaka oyoki te oyoka yango te calcaire calcaire donc yo ozosukula mai ya calcaire mais calcaire ezosala eloko te mpo bamisusu bayaka awa oyebisi ye bo yo yo okumisa oza elombe yo mwasi bon funga no kamera sano makambo na yo sans finga bato sans finga bato teka si otekaka biloko bamosusu batekaka te bazoba bon yo opesa conseil ndenge opesaka conseil tomona bamosusu miso etela bango wana na internet ya miso ekomi rouge or oh, mais yo okomisa oza fia media mais pesa conseil mpo ni miso ekomi rouge mpo bato baotalo te ah bon donc bino olingaka so bosala balive osali 10 000 personnes na ligne baivoirienne ko basalaka ba 10 000 personnes na ligne namona jamais bango baya babeta to mais eza na bato mosusu so asali mwa 500 bato batali mwa 500 mwana asali capture de kati yango na mire atie pia batali nga 500 donc ti bozalaka bozalaka basingi na bino te nga ata moto atali nga motu moko une personne mama paradis mokambi ekolo mapata sango ekei epanzani o ekei omona mpe banyamulenge baye korépondre tala bapeta video nasali tout à l'heure nasali combien de minutes siko video oyo bafingaki nga lobi batalemi combien omona te sikoyo ngai nazolakisa elongi ya mwana na yo mokili mobimba kotala mwana na yo sikoyo yo makambo ofingaki nga lobi esuki kaka mpo bavoisin na yo esikaka nde bozalaki bavoisin esuki bongo omona te baa bato moza na maladi mentale bona bamaladi na mitu na bino eh? bosalelaki mpe kipoto yango mpe te kipoto yango neti zoba mosusu ya glore olangi yo yo glore olangi yo kipoto yango mpe yo ozokumisa ngai naza na babiju aza nango te biju nini yango oza nango ya malonga wana biju nini yango oza na mais me bana bato tosombaka biloko ntango ya mpasi so tozwi likambo ya monene toteki biloko na biso te se sortir me yo oyo ebanda oye poto babiju wana oyo ozolata wana oyo olataka wana ebele notondisaka na oyo babiju me kende koteka yango kasi te okoma ostabilité vie na yo te mpo tosombaka eloko ya cher lelo soki mpasi ezwi nga nakosala nini nakoteka eloko wana nazongisi mbongo eh, nasali na mbongo wana quelque chose bino bato botanga yo glore olangi moto otangi soki okomisaka nga nafandi na campus yo ozofinga ngai illettré yo okende kofinga ngai illettré zoba lokola yo glore olangi oyiba mobali ya bato mobali na yo te sikoyo illettré ayiba mobali ya motu te yo oyiba mobali ya motu hein glore olangi obota mpe mwana nalingi te nalingi koloba na mamwana na yo te en tout cas oza na chance bebe wana soki nakomi kaka kota bebe na mwana bakoko bakangi monoko soki nakomi kaka kota mwana na yo namoni kaka namoni trevis natiki me ya bana mosusu bakorate te bana mosusu so nakomi kaka odo koko alobi bwaka mpo aza bongo neti mwana otetela aza na sanga otetela mwana oza na sanga biso tomona jamais na poto sanga ezala me oza na mwana na sanga wana mwana aza na maladi ana na maladi ya bapumo mwana aza soki na 11 ans makolaka te bokoki kotindela nga foto ya mwana mutu wana te nalakisa mokili bato mosusu mwana nde aza na 11 ans mais soki bomoni ye aza lokola mwana aza na 2 ans c'est une maladif sikoyo bato baza na bana ba maladif bayaka bazofinga bato bato ya normal akosambela nzambe te ata bino moko hein neti sika so nakomi ka sika mwana gloire olangi bon na saute nalingi lisumu wana te ozomona sikoyo mobali na yo oyo aboyi wana komona mpe trésor mobali mobali no gloire olangi mobali wana obetaki mosinzo aza mobali na yo te ase bastar babetaka mosinzo soki oza star ese star okobeta moto mosinzo bamboloba nano ese star yo bobetelaka yango tolo nga nayebani okoki kula kolanga te elongi wana mabe lokola mbika basali liboke sikoyo epoli nyama na na kolia Surtout soki okotaki crevette, crevette epoli nde na kolia gloria elongo lokola liboke ya mbika epoli. Eh yaya t'es moche eh? Pourquoi t'es comme ça oh? Yebisa ngo ozalaka boye mpo nini yango? Pourquoi oza elongo mabe bongo? Eh? Signature osala ya Lucifer, osala ya Lucifer yaya. Toza na poto awa, balongolaka ba signature ya Lucifer oyo bato basalaka. Soki osalaki tatouage ya mabe na nzete ya lubotu na Kisasa, awa bakolongola yo yango. Mama, okende elongi wana na na ba tatoueur bazoboya kosimba ya mbunzu na yo mpo bazomona makambo mosusu moto eza na mbunzu wana, bazokoka kosupporte yango te. Na signature ya Lucifer ya Nike osalela biso awa. Sikoyo moto oza na elongi ya bongo, yo yaka kofingaka moto aza na elongi oyo bato Nzambe asala ya normal, moto aza gentil na mokili. Eh? Bino ba fan ya Gloire Olangi bokotela Gloire Olangi. Bopekisa te ndenge azofinga nga. Po donc donc bino po moto afinga moto fatanga kombo na ye. Donc ba biloko azobeta na bino bozo comprendre eloko te. Sikoyo babangaka nga. Nga nakobanga eloko lokola Gloire Olangi te. Eloko lokola yo napekisi kofinga nga bikelamu na nga. Yo Yo na pekisaki yo poza na affaire yo nanga esila te. Yo finga ngai trop na répondre yo te pona zaka no na temps te. Yo poza no finga libala na ngai eza libala te eza eza libala to bi wana ba fiançailles libala ezalaka bongo te. Yo na na bala o. Yo bosani domoni ah peuple congolais bino ba malamu te. Ah bino bobosanaka makambo eh. Omoni Omoni bino nde bozalaka. Donc bino bobosani ke Golo Olanga afingela nga mobali. Donc bobosani ke donc vous avez oublié là non na français. Vous avez tout oublié quoi. Tout hein. Tout vous avez mis à la poubelle. Donc bino bobosani ke Golo Olanga afingela nga biki afinga libala na nga. Golo Olanga nga ko babalaki nga bon. So babali nga na bikeli. Yo babali yo na nini? Ba sente yo obeti mosinzo oboti mwana bâtard. Voilà. Sikoyo yebisa nga. Trebis aza mwana bapeseli mbongo. Yo boti mwana bâtard. Sikoyo yo ozofinga kaka mutu wana. Yo Gloire Olanga ata ba voisin ya Ukraine les aime ekotaki. Esika ozalaki so pe na il faut ozala ata na Ukraine ko yo faut tika na Ukraine ba bombarder yo vraiment pe bilongi ya bongo mona mwa bilongi na bino na ba circulation na mokili boya. Bino bopesa ba pollen bino. Eza ba Gloire Olanga. Po oza tellement elongi mabe, tellement ozo vivre na mokili, ozo créer ba dégâts. Ba pollen ekomi pona pona niveau elongi na oza na elongi nde kaka ekweyaki nde kaka elamuki oseka oseka te tozoyeba tosiliki boza na kanda oza na bilongi moko boye bon leo sikoyo ozalaka gentil elongi no ezalaka ndeni leo sikoyo ozalaka bonne mine po mwasi neti sikoyo ndenge naza na nanga bonne mine naoloba napesa conseil en même temps naomela jus sans cils sans cils natieka charlotte na mutu mpo soki ya rouge nakoka kolongola yango te kaka moto asalaki nga mpo alongola yango afungola nga yango mama nayebi te sikoyo tanga naza elongi ya bonne mine Bonne mine. Sikoyo yo Gloria soki oza elongi ya bonne mine ezalaka ndeni? Bon soki oza na esengo. Ba neti mokolo obotaki mwana no babimisi yo mwana bapesi yo mwana. Bon faut okanga biso photo. El faut okanga biso photo totala masque na yo, masque ya zemi na yo. Tiela biso no masque ya zemi no ko poza na elongi deja lokola ngando babeti masasi na kati ya mayi. Sikoyo azoganga ka ah makila ezobima. Oza na elongi sikoyo bongo na masque no ya zemi ozalaki ndenge? Po mwasi nyonso alataka masque ya zemi. Mwasi nyonso alataka masque ya zemi. Yo na masque ya zemi nga na moni photo na masque ya zemi te tiela biso nano yango totala photo na masque ya zemi soki ozalaki na elongi moko boye seke eza dega elongi moko boye nanu siki ozovanda na donc seke bato ovanda na mboka na na mboka na osiki owuta bakima na butu osala bango ba surprise moko bayebi te esi yo elongi noko ofingaka bato ba bilongi mabe koma yo ndenge oza elongi na wana totala na kitalatala tozalaka gentil Pepe congolais tozalaka gentil. Gloria afinga ba maquillage na nga. Aloba ya ba maquiller nga mabe na libala na nga. Mais Gloria, mais yo lere bazo sente yo boti mwana enfant bâtard, enfant abandonné, enfant de la rue. Parce que bana wana baza ba enfant de la rue. Nga na boti mwana ligne. Para mele ata mwa jus ata un enkeni yo omelisi nani ba yo otangaka nga nga, nga licencié nga étudiant nga gloire olanga wa bijou yo mwana wana oyo oboti bon yebisa biso question moko toyeba peuple congolais bokomela nga yango wana totika ba hypocrite totika ba hypocrite gloria atanga classe chantal aza illettré selon bino bemba illettré sika ebima yo siko tozala ba intellectuel to, bon totravaille mutu nga na gloria nani basente ye nga sikoyo na intellectuel nani basente nani babali bopesa nga réponse na mélange po bino namonaka bino nga intellectuel biso nde toyebi omoni biso eh biso ndenge eza wa tokosala nini biso bon globe olangi yo na nga nani nani basente moninga Nani ba sente nani apesi famille lokumu te Gloire Olangi yo mwasi kitoko oleki mama paradis yo tanga trop sikoyo bongo bino basi yango botanga trop botulaka boye ndenge nini o ba mama batanga trop ah bo comprendre hein bo comprendre sikoyo Sergini yaka na pose question soki papa kolia kwanga oyo olia semoule natiela ye semoule nasalela ye kwanga alia biloko sebele. Demande à papa s'il mange la semoule ou il mange la, le chikwangue. Il a dit chikwangue. Chikwangue Ok. Dis à papa dans 10 minutes, je ramène à manger. Ok Voilà. Papa, mobala, kanga na porte, eh, Sergine. Mobala libala lobi lelo olia chikwangue. Kanga na porte. Sergine ferme la porte. Opesi mwana na yaourt na mai. Il a dit foufou. Fufu. Mais moi, je chikwangue, moi. Yo chikwangue papa fufu. Oui. Bongo Travis siko pati. Oui, pati. Ah, d'accord. Ameli alia yaourt bien. Oui. Bien, melisa ye mai, pesa ye mai. Ye mwana poto. Ye aza mwana poto, pesa mwana mai, mwana bapesela mbongo masanga. Sergine, mpo lengelaka ye. Ye bapesela ye mbongo masanga. Babala ye mwana. Mwana melisa bakoko ba jus. Eh, pesela ngai ye mai. Ta bozela pesa mwana bamelisa mbongo ma. Mwana bapesela mbongo masanga. Bozela. Namela jus. Bozela.